Ne dépend pas na bolamo yozo sala pone kulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo yesu kaboka ukina isobe ya mitema Moka usipindoli ya babota mokili ezokisa Osa ebale longola kaboka Kasa baye makasi mkwani Makapula kukiri system Bandana la muka hinchara unojuyu kanano yuka utene finaka eza passé ndambo ko ndiko zo mona ka des jours yoko eza ko ya ko lobela kutu te mi solo témoin matin no zo ata suka déjà tomba le ngama ya lo eza te po courant eza kutu te na boulangerie des jours avant na zo na parti des jours dans salle moto tozo na zo te ka te moi des jours avant na za la maman ma te ko to bikila kina papa to fungule monoko ko ngana ngambela moto eloko mo ko kana ndako izala zo bimsende njala yo orie fanda de bumwe bimaka ma shonya jawa asa ne ndako Mashonya. Papa. Jawish. Ma belle ngape Alex Voyage. Na chengi mbalebere. Na comment changa lukura shoni ukenda ka kushanga ba. Di je prépare toi ukende pa na. Fro. Et pas nani? Fro. Ata shok biloko ulambe zo yengana na lukazi na fufu puche na charata no kukate ombule kimanga doye okimi mbula na mukili odili na mai nganu ya makasi ko je tindo jour bangola ndengu hein donc ça na ngabilo na mabano bojo chef oui bien la gente diabétique oui oui quoi quel kuna pardon oyo mbule kimanga doye okimi mbula na mokilo dindi na mai ne bali kasi pas fleur kono ko dindi na mai ele one ko yawo jour atinda ki 5 millions burira ka unda kumbu lubanjana lubani yomo ladi do jo la leja yentala muta angoro pena mwachi na njira njonga njale lati njoto kubandana shuki tina mishapi ya makolo ozo tina mutla mufika ngana kuraja yo azana njala yepaza njala yondo janja ngana yo janja ngana supporta njala madesu nyosi zalaka ushirisha una uteka 50 kilo mbibi yo buto sala ke ngobi yo buto so kashinguru bazo panjo pesha ngo atekele bishongura kupora atekele bishongura kupora yo kanshi pamba esengono mabe makasi penza ngana ko memangula kupora na ndakwa kaka na munoko no so longo lyo tonde na tikelo madeso mana ko sala diare obukolia ko lelo lieno après ilambiriyo ya nguru fresh na chepel na ute nguru fresh balamba ke bouillon yo je lambo charie sauce na yite so kancheka madeso karingi tomate ntenjere ni agrisuste ikuma mbuma trombuma na munoko yango munoko epola ka liboso nzala elobisa kebele nini ezokanisa ngulu ndenge na lamba kambo olobela ngate tala munoko munoko na yo kaka munoko oyo lule peshe ba base yango zo finga lelo
Bashi. Sheshisheko ya sheshisheko mwacha rubale yo chena ngani. Bongo yo. Ah tika. Tika tufande, tika kulunga tena bintu. Yo sala ngani yo pedre ko sala sala ni. Vino mo bimbeleke aboye. Ata mo economy na bank. Sira. Na shaida yo ni. Mwana liboshuna butisha yo na upitare ngariemu. Yami bari na butisha yo na mama yemu. O bato beleti leru babuta akuna kanga na césarienne. Yo buta bien. Aujourd'hui balanga na shaida yo ni. Yo ubima upita na ojo buta bana na maputa shipeli. Bashi ebele leru babimanga na shipeli te. Ubima na ba shipeli wars. Leru bashi ebele bajo buta na shipeli shosho, shipeli madeshu, shipeli nguru, shipeli mapapa. Nazo comprendre yo très bien. Ezanza la mtezo bisa. Sanza la komimisa biloko merci. Ngacho na ukufa na AVC Japon yo. Bonga na sali. Bonga na sali. Nsana nangu lati onchoto mpapana. Obi na age no soza na nzala, ovana na takimia, bato bayo kama waso batali yo uza ele ugakolema. Yo nzala ne lenga kotelema bo. Muto kozana kuraza lukulelo ko kodia. Me vana na nzala na yo. Tama kambo ngana nzala longa hotel. Muto zana nzala za longa. Oya yo longiza kaka boy. Boy, muto yo kulo. Okashi boy na jotala te mama ma papa ko gole kana beli ya. Na mbongo ni. Bon nyo. Bon ba beta ba tourner au sala ka mama wana. Anthony Boni. Depuis 2013 bandana sombango kaya ngonde na nzala on aza sune lote vanda ya vanda akasi ngingi oseka biso toni asika mionde ubimeli wa ndima ndoko mama ka ya jati yo ai dadi ba fete zo sale mutu pasi ba mutu pasi nini obiso fete oli dadi ezo fete zo lia enzo tote ndi na ntapalati ebite ba bokilo ba koya oya sa do wa fete tika mama no bito vandi awa sele tantine sele motema nikezi oh abendi mama dadi azu kipeleke seti bapesi mbongo bapesi lokote biso croyait que tu vas passer sur code maman to aussi lisi maloba to aussi maloba na suka na oka oh non benga bino le 28 to vandi na ebisio dadia lembi nzoto ton sela yo kata dadia lembi nzoto abinza mbena nga olika munini boy maman to souffrir franchement to souffrir dadia ne lokote ndakukutu nzambe kaka nzambe ka sunga biso parce que toza déjà bani tata lupango ya côté les mains donc tu bandi l'explication bandi la non tu zongi na site ya flo iba te ko mukolo wa ya liboso esa nini charge ba parents na opozwa ba parents ba boti biso ba kolisi biso ba tangisi biso pour lelo pe biso to sali to sunga bango ya flo yo fa ino pe à l'aise oye bisanga ndako ba to to no to futite ngaka ndena yebo ya ba bota biso na vie de ba tinzinga awa to ane loko ondiate na tindio papa na mama na biloko oli ezati to ata 100 francs pamba ezati Anthony noyeba te so na oloba nini so na osuka wapi yo mozomona libala ngonga na kota awa libala ni ya malongo oye bango bapupo bando tindela nga maloba na tindela bango bo dernièrement na uto tinda 5000 francs na pesa bango 5000 francs ya 5000 francs ça le wente mais nazo souffrir Anthony te masango to sombeka ekolo moko nazo souffrir na mbongo neti boye biso moko lelo deuxième jour tozo lia te mbongo ezate talaka ngande nazali ata yo wa moi sali bala ko linga ko la sali bana osani so mobala za mbongo te siko nasa nini natinda dadia ke wiba ayi bandenyeza mundenga mais yo ko lati ba bijou yango lati na joto bijou o ko te kanga ba ko te mbano ko bijou o garantie o zota ona sota la bien o bijou
Et yango ya fla onda ko kanga to libalo ke ba so bijou te o. Mami qui n'a nzoto bébé. Mais ça fantaisie. Siko. Et puis wa plante cher yango na moto. Hein? Plante au peu. Mbongo yo sombi plante. Ko somba ko pesa ba papa te basala makambo basala ngo besoin. Sombi to muntu ndalo na moto. Apesi nga ngondenga na chi. Ba oyo to lo ba oyo ka chango or eza mana sika wu tayaki na ba fantaisie accident de biso. Ici le boyo yo ibsanga mana sika wu tanga pesi yo nini baba chenette. Senga ki tambongo te ya. Bananso na bazala ba mbongo na bango ndo mona bango banansika wu na famille na bazala mbongo. Tanga pesi biloko boye sister pesi mbongo. Ya na biso na ndo ba libalo ti nanga na senga. Oh bongo tanga pesi yo ezani. Tanga pesi ezani akali za ko kamelo ko raisonner. Bongo tu na ba sa mutapesi ba. C'est l'autre, ba sa tambongo. Yo mo mo za ko ba biso ba bola o. Ba sa tambongo. Na sa ngo te mantoni na za yebisa papa na ko ya. Yebisa bango kana o yes ko no sanya ta yo. Na luka kasi dadi ndenga binibo aluka te do. So ye ata 5000 francs. No tindela bini. Yo bita maboko siko. Biso nyo ndenge mo yukuza mwasi. Yukuza mwasi ko mapebo ekepo ngwapesi yo pembo. Nzoto nyo se pamba kitoko. Yo kutu kitoko mtofandi na ndako bapesi yo. Ngana sina bali te. Kitoko mwesileli na ndako ngana sina bali yo bali na te fo ko fikita ngako. Tiko ganga bazongi makolo. Oganga peka. Lekina matende ka pesa ba ngombo te bisa mama na oya. Nanzi anazo atamwa quelque chose na oya. Lobi. Ngai nzambela ngai. Eza problème nini ngai vraiment? Problème nini nazo souffrir na mwasi kitoko boye makambo nyonso eza nango bien ça va. Siko eza nini? Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, Pinzoli nange kobomwa nesengo. Il y a un jour, Nzamba kosala. Il y a un jour, ça sera le grand jour de ma vie. Même si on attend qu'on change, bon. On a eu un nouveau change. Vous êtes déjà dans la période de Maïbo? En tout cas, on dit, comme si on a limité. Pour Nathalie, on a Zandu, on a comme c'est limité. On a un micro naturel pour manger bio, pour la santé. Si, normalement. Et en plus, c'est bio, on a besoin de vivre frais. Pas trop. Les commis, et bébé, ça peut être ma casse. C'est ce qui fait que nous avons ces derniers temps, Balamiki, Bassi, Maman, Azobela Pamion, Babanini. Déjà, il y a pour ça. Oui, c'est dire tout ça, il faut des fois. Et puis, les quinoa, c'est un peu difficile, les quinoa, les légumes pimés. Ils aiment toujours pour lire Missouni. Moi, il y a un moment où Balouba na festa parce que bon balia kabalé pondo balé Missouni pemé donc jamais. Hein? Katani? Et Katani yoso. Kasi mbando bafongola nga suki na kanga kiwana. Ça c'est bien. Yoso Katani on a eu na kangango to na tia fula mais de toute façon dans quelle église na tia fula na tia perek. Boni pasteur. Pasteur ça bien. Tous les autres na mabonde limo to kota mabonde limo boya ya une semaine. Ese ngavon osulana papa ngabi bon non soit na ye programme ne pe amsala. Que c'est pour na mabonde lité pour no kanga kaka libota na biso. Je pensais déjà à lui. Mais il y a une enveloppe au PCG juste enveloppe mon action de grâce. Si. Peut-être les temps il y a assister dans la prière dans un autre. Au Monique, tant que tu as ça, jour moko zonga avant. S'il te plaît, mon amour, s'il vous plaît. Madame, tu sais, ces derniers temps, nous avons compris. Je t'ai parlé de mon oncle dans le village.
Oui. C'est rien tant que il a ma canne ma casse vraiment lui depuis na banda au sala na liambo ngati. Alors je me dis qu'est-ce qui fait qu'à chaque fois la famille il faut na canne sa cahier. On est dans Saint-Esprit. Ils allaient abisoter. Sozo kanisa na mutu moko asalaka obolamu otika ata kopambola ata na 1000 francs te ezalaka biso te ezala nzambe. Alors soki ezali moyen ezali sunga ye tindela mbongo ezala mie sushi parce que omoni biso toaka partout na mindele ekipaka te même si tozosambela eza nango mpe servitude te mais il faut tosunga baoyo baza baparent baoyo basunga biso. Donc je dois faire quelque chose pour lui. Même enveloppe mon tindela et ça lit bien. Je sais que ce cas le bien pour nous. Hein, tu vois. Quand quelqu'un dit déjà merci, c'est beaucoup. Ah voilà, c'est un merci. Et puis Abinzamba Pambolé. Ouais, Nzamba Pambolé. Non, kanisi. Ok, d'abord kamune papa loba boye pour non les akanzambe. Voilà. Là ça le logo moko papa. Maye bozo bonane. Bilo boza kuna nina ça. Oui, d'accord. Ok, c'est bon, mon amour. Ok. Adricha motomètre ngana lela yo. Kumwa pape. Mobala mere vengana lela yo. Au moins l'indéza Noël est le 25. C'est bien à ta driche. Ta driche en attend de l'ombon. Il y a un deuxième jour le loto li à tête. Yé, aïpsa ngai, l'éclangan tout ce qui te mène à bio, n'a que France, n'a que Luca visa, sur la zone Londres, n'a oya qui ça. Zala n'a opposé. Mais combien de fois sungi biso attention peu ko senga ngweleki. Akobaye biso. Hein? Akobaye. Mais tout ça n'a pas tuné tiba. Ba blesse malabouana. Ozoye na téléphone, Nicolas Boy. Ah! Nazana Singapour. Nakisasa Koutou, il m'a fouillé. Bon, l'accueil, d'habitude le lot le 23, et puis le 24, le 25, je sais bébé. Puis ce Nakisasa, l'Afrique, tout c'est père. Malgré Bangukuna, Mali les alaka, Benanda, Kakapam. Mali. Au CPLA, on a poche l'eau, ils étaient au CPLA. Mais bon, on a poche l'eau, ils allaient, mais moi, ils étaient pour la Mali. Il faut y avoir la différence. Batamala, on peut bazali, au Barabasu, Barapé, Nassousia, Baninga, au Ban Africa. Abino, Baron, Mikolo, Bala, la difficulté, tout il là, bon, on m'a bêté, même la Bible, les alliés, salaire nayo, Bami, Banakati, faut besoin moi quelque chose, famille Bazali, Nakei bébé, mais tu relis à Soso, na Pondu, na Loso. Les 25. La Syrie, chérie, tu as moi 2 bières et un pio. Et puis, tu sais, tu sais, le moussard, tu mets ça. Tu as un cap, tu sais, m'balé. Bisous, papa. Ah, bon, vous êtes bisous comme un litam. C'est un bon royal. Bon, à tout à l'heure. Pardon, chérie. Merci. Nazate, Nazate. So batunga Nazate. Nina moshe. Mutazo ya ndako Nazate. Mutazo siko. Azo. Dalate riena bizaleli nayo. Dalate riena mosala nayo. Wananzambe yako tepela nayo. Wananzambe yako tepela nayo. Oh, dalate riena. Dalate riena bizaleli. Bon. Oui, Ernest. Bonjour. Boni. Bien papa, il n'y a pas atteint à la laine à Véna à Zongité. Ah! Oui papa. Maman. Il
ya solo papa tozave ndako tunde na kiete ezalaki ve église mobile ozocontinue kaka vraiment yango ve yango ya oyo nga na uti komona kuna aza monstre nani non nga nayaki déjà lelo yo ozosokola bebe nakotaki omonaki ngai te nayebi kaka badokende na te nakotaki na ndako nakotaki yo ozaki balobaka ti balobaka ki oso oyaki nga na oyeba nde nafandika limbisa yayeba te kotaki na ndako te papa toswa libanda mama kota nyonso basi bayokaka non limbisa ye limbisa ye nga asepeli te non nayebi mpona mboko na ndako nayebi papa eloko osali nga asepeli nango te ozobima misu ya nga na yo ekutani otourne rapide ozongi na seconde mpo soki otambola ima normal me na nga omona ata quelque part sexy okima imbango non yo ndo comprenaki te nga na osala footing parce naotaki na veye na ntongo sikoyo mpo nalala mponge ezalaki te kofunaki mama bambango mpo mpianga fatigue kola yango na osala bamvuma ya porte kozonga ayepele nazongi femme azalaki na nsima nakoti mamo na chambre papa namonaki ozalaki na jaquette likolo omonaki bien te patron kolo ndako se omonaki bien te problème eza te pesanga kaka mbongo oui le toit le 23 en tout cas la fin du mois ekosila ekoleka te le 23 ngo fo yeba ya mwa nini eza décembre yango nalobi te décembre bafutaka mbongo ya ndako avant mpo motu to aloba ndenge akobikela moninga vie ezalaka mingi na poto secondaire na bamikola boye batelefone na bato ebele elekaka te batelefone na bato ebele na bafeti boye batamite ya malamu bazali oyo elekaka mais la plupart soko obeli komona mona pena mona mosusu kutu soko obengi mamoka atioli yo monoko moko eza difficile mais je sais que bato neti bamoto ya metro makeo nazotala kaka nayebi ke moi osela te na osepela nazokonte sur na architecte international Pierre Malongo Pierre bato na kontaka na bango yo oza mokolo okovivaka na bato ya libanda te fo yeba débrouillera mpe na mais mosala nde nasali nde bazofutanga te problème eza te mais mpona korappele oyeba kotikali na 2 mois ya 40 so mois oyo ofuti te etikali 1 mois janvier mpe soki osali so mavwanga wana tokoyokana te faut tika ndako merci nasepeli mais sala effort avant les 25 nayebi yo mpo ozala besoin ya fete nayebi c'est bon otika malamu d'accord ça fait que recouvrement de bandaka so bébé tala bato mosusu baekiti oyo aza na eloko te na vie lupango papa atikila bango naza na nionga nga aza niona mais bamoko garanti se katami ye azaka nazaka na bareserve ebele nakoka komata basinga nani oui ye aza na garanti na nga moko garanti topesa yango pomo sikoyo garanti yango yo kosilisa yango nyonso ata mobala azala bongo te makambo nazoloba no barelation na yo eza koaboutir na elo te yango oyo parce que normalement il faut tous attendre en enfance. Tu fous une bonne tête 2 mois déjà tu pas mis bon absolu ça yo relation d'adi asali. Asali ni relation na ba fait chose. Et bon yongo. Charlie atindi combien 2 mois yango 2 ans yango tozo kende. Relation na banana yeba 2 ans yango. Ata 10 francs ta code atinda ali sous tata na omo okuta kufi atinda ata 10 francs. O belanga de 10 francs. Ko na lobby. So Charles mukolo kaka ko ya ko uta poto ye. Au moins de non pas. Donc au panza na ebi yebisa ganda yebise nanu nyona ite nana nyona ite yazo kata kata ba jeune garçon le quoi sonia tata le panga ka télé mabona mo ça jaquette c'est quand ngabi maso que beaucoup ça va bien ça va pas je pense appeler quelqu'un encore pour la facilité pour dans le village. Les dinars, il y a un petit village. C'est ce que je suis en train de penser. Pourquoi contacter même Bissou qui est dans le village? Mais qui peut expliquer maman? D'accord, on paye quelqu'un. Soit combien là? Je n'en peux. Parce qu'il y a un autre calculé, non, tu as l'agenda. Calendrier. Aujourd'hui, on est
plus 5 janvier. Si. Je pensais déjà à Tati, je suis basé pour Sipita Rosaire. Tati va les 13, comme ça on peut coquiller. Ok. Pourquoi pas le mot comme coquille? Ou soit ce que vous attendez de là. Mais ça, nous on a tout ça. Non, toi, tu ne peux pas prendre. Tu ne peux pas prendre tous ces risques-là. Capé Moussala. Bon, dans ce là, on a monté mon compte. Dans ce là, la petite nana. La petite nana. Bon, il y a Missala. Bon, comment une idée au bébé, ça qui vous bébé. Ils ont aidé mon papier. Donc, quand on a parking, on a mis adresse ma tout. Donc, tu peux se faire chauffeur. On peut essayer quelque chose là. Comme ça facilite. Pour yo, on y a la qualité, yo peut me sala. Pour le quoi, quand nous ont dérangé, nous la laté. Moi, je que ça, ma continueuse n'est pas encore. On peut travailler. Hein? Ok, tout ça dit bon. Tout ça là, bon. On a eu le ok, Moussala. Je vais profiter après le service dans l'équipe. J'ai contacté mon bateau. D'accord. Si, il y a un programme. Bon programme dans l'année, na sisi makamnyo surtout. Nazo kana kene prière. Le quoi baninga na moko pe basaki na ba problème moko boye. Mère Lydia, nzoto boyango anzo. Azaka na Suisse, moi na Suisse à Tongo. Ayaki alife ba kutana na pasteur. Bezo senanga na kutanisa bango pour na ba prière. Yango nazo na moi retard. Ndenge yo kene msala sana msala za à l'aise. Donc, tu as la possibilité pour la course. Tout le monde c'est ça. Au bout ça nous peut déjà il y a une semaine. Je dois comprendre tellement ça m'a cancellé. Donc après rendez-vous avec le pasteur, rendez-vous sur la tête. Chez vous non Kenewa. Non. Ngai na ningi distraction te. Nasi na bala, nasi pe na bala Yesu. Donc vie nanga eza mobali nanga eza église. Oui na mona baninga men. Na o ça déplacement. D'accord. Là je dois sortir des gens. Tranquille. Je te laisse. Toujours na prière pour na yo nzamba protéger ba piège nyonso koya na nzela na yo na ligote yango na zongisi yango pe na bwaki bisika bitauka maman pasteur. Allez, merci chérie. C'est bon mon amour. Yo kasinga na lega na jeunesse te ngai ozomona nga mama okasika na zwika na boto na ajonga na sanango. Bona ko batsomeli go sakana ba ozomona kana okamati ebele biloko tondisi na makolo na yebi teso zobela makolo esoki eza style matolo ko lekaka na mayele te ofunguli kisuki na mutu bisa tala omona biso bana bu jeunesse to bana peka bebali suki ya siga suki ya maboko bile ko mo tia biloko eza ko ya binote na mitu ekoma solo matolo okamati otomboli na monoko na yo na yebi teso okanga monoko wana ezaki makambo esclavagiste tant que les esclaves ont carrément mis nos ta misika bazoya oya yozo sala volontairement surtout lito ikolobate eza culture na biso de oyo tena lito ya ndango mitoboli boyo ubika rapport zo landisa mandejo mukolbela tulambo mushuni boy shupo ke bimwa batso omoni yana yo aka comme côté libala moko ya musoka utela zambi so utela zambi a parler ba ambi yo kan ja biso tuzala ba jeune fille ba jeune garçon. Oye ma inspiration comme na Matson tango mazaki na zebu no papa na ko zo makangu moko zanga tina yango na pesa comme Matson mais pendant que ça on le Matson ozala ta makiese mwana ngai dans les 5 ans tala kota jo mema mwana akushi yo tant maman do sujet mi yo pas abando ko respecter ngate bona prouver na la cheke na jambari yo na bara ina chaina ndako ndena ringira kai mbani mukolo mbanda mama na bino ayebaka ke na ja marié na ja mwashi na mwana moku na jemi chuchu ndabuya ngala shoni wana ndena ficha ko kumbu macho mais aujourd'hui na mabe mama biso peut toujours ba jeune garçon maman ne pas la jeune fille
jeune fille ezalaka modele oyo ozalaka te obimi na yo kenda na yo ere oningo ye te moninga na yo Laetitia kitoko ti mobali na ye Hippolyte kitoko auta Australia ya kobala yawa na Kinshasa mpona nini alandelaki mpe formation tala mibali lelo bakuma mpo abala okutuna na quartier kokanisa te ezalaka kaka sheri yanga na mama na bino soko mobali efai okuta olokula mwasi oburaka okumutuka to okumi kopo oyo bamelelaka ntina matango moto alingi aya ameri cafe abwaki alibina sepele na cafe te namela ti ameri toki jaka eglise oyo alingi adoration abeti asisi abwaki oyo mpe alingi ruwanja ya zwi abeti ruwanja asisi abwaki soki tozala bafokangaka monoko na yo mpori toza na esengo te totalaka na buzobano wana mbe na ndimi makambo bazoyebisaka butu moi ese oyebi docteur Ngwende amona yo aya na Kisasa beti tu docteur Ngwende nde papa vanda na Ngwende na yo amoni yo alobi mama oyebi nazoki ntango koma na ndako te nazoki deja poto me namonaki makambo ti docteur Ngwende amona ye omoni bango badocteur ezalaka ere mosusu atali yo kaka yebi bamalari oyo oza nango me bazalaka na basecret par rapport akoyebi so nyonso mobimba te sikoyo seke ayebi oyo amonaki yo bazwi tante buyawo seke amonaki nini ncokili aje ho ndenge digi mvula chaka papa ho ulubi bongo mpona nini ho ozotyanga ho ngana ja moninga leyo pesa biso respect mefitwa ezala mbunzulu kula ndoko na yo akufa ngana ja moninga leyo bona ndeko na ngabo bona ndeko na ngai ye mutasali wewe gangira mwana ndeko ganga mwana na larme lunga emporia mwana ilungu mabelu kula mama na ye kusakana nga te tuna mama no tango nazalaki na mosala bien oyo na bando kusala ye bien bujela mosala kuzonga mindele wana bazoya ozolo belongi mabe na ngai si atapata motindo na yo te yo bowelaka nga bato mibale metele mozalaki na bakisi na yo ya batrio matiesi na lere wana yo moto osala bango bakisi oui ozalaki na kisi yo nazalaki mabetelo ti omoni bamisisio bazoyemba oyo na bolingo yuma aza te yaki aza te chef fond nga nazalaki na expérience ya bolingo par rapport na yo nde tubla yo mwasi oyo ozwaki elonge mabele kwa montagne d'Italie okende komparenga na ye naza mobange me matama na ngai eza sembesembe bakango na ozwaki soki namoni yo leleo bakotuna ye soki azali koko ya 90 ans makambo nga nzala moto ezobebisa ngai nampiaka soki pene mbongo ezala ezoliya bien makambo yo obusana te oyebi ndenge otroublaka papa na bino teri oyo ezungi te sambira nafanda kaka bulu kasi yango mpe mindele bazokanisa bazonga na ndoto mindele bazonga mindele nango bakozonga ya wana ozalota ndota baba mais sekutu vanderboom akende na ye libela akokozonga ata mikolo yokeli kosakana lelo banakolobelaka makambo elongi mabe oye mese vanderboom azwakoni mosala mpo na nini moke moke kofinaka miso ngai nazokinaka solo bana mamelo soki bamoni wendo aza kofinaka miso abi te zwaka mobaa ndumba ya charité beauté naturelle wana beauté naturelle wana ngai ko naza sa hydroquinone. Il y a un jour nzamba kosala chéri mama oyebi sozoyoka oyebi ke mosala oyo ezosala nga vraimen nazomona eloko moko te ezosala eloko te papa ozomona donc tovanda boye ti wapi papa est-ce que moye eza toluka ata mosala mosusu oyo ekosunga biso talanga nyonso bapapa bazotinda bamaloba natindela bango bambongo mama aza maladi makolo ezodelefu bake hôpital chéri nga naza mwa liboso tovanda boye ti wapi toza quand même bagene toza mikolo te soki oyo olingi nasala chéri osala nazokende bakofuta te oyo mikolo monde ekomi na showbiz wana na ndenge nabundeli boye nakokoka te mama epuis baposition mosusu esengaka bala basi makambo mosusu esengaka basi basala partout okiloluka mosala boye mona botalali na miso comme yo oza moto ya showbiz te bakepe oyo te omonaka moto akota bibo acharge démarche makambo oyo tosala oyebi te
msukona mtatsimia tosika luke mwana mobali mazosimba luke nga nazotindo na mosala normal oyo nzambe alobiki moto alia na motoki na ye nga nazotindo na misala na gauche droite te chéri so moni bazofuta o te longa luka te na basociété mosusu oni koto comme se naza engagé na patiente ka pasente ti wapi toza quand même bato nga mpe naza mwasi naza mwasi c'est tolingana na biso tala naboyi te nga nakozala nga na bolingo no na vandi na ngai ata 10 ans tozolia te mbongo te mais siko naza mwana liboso dati mwana liboso elobi allez-y comprendre non elobi nini change a famille nyonso eza na motu na ngai mais change a famille eza na motu na nga papa naza mwana liboso ifo nasunga baleki baza na nsima ifo nasunga papa ko mokolo mama ko mokolo ifo nasunga bango te papa funa sunga bango obi chéri kolinga tenga na kota ndako ya nganga nakanga kombo ya baninga na kati ya kisi pongaka mpona lolemo zala kimia monaokanzi bato nyonso bazonginga na vi bazaka bato basimbi ya kozwa ya nzambe mpe ezali courage na yo mama yokatini ya likambo flore abando wanga na ngai kaka lero chéri yango na biso kozwa nani ekoki te soit posé soit à l'aise soit kimia chéri bambula mpe ezokende nasalaka mpe ya biso ezokende daye toyebisa yawa pa showbiz wana tunga yango na sa mpo makambo lekaka na showbiz dernier mana na boya koyebisa yawa nake mpena tokenda keluka mosala tozalaki 6 na 6 wana nga na motu moko tovandaki na yo wana be bapriere misusu wana misu be likolo mokete boye responsable abimi dit toi viens à côté 2 minutes après mosusu à côté 3 minutes après mosusu à côté biso totikali na motu wana belo sambo ono bino bakobenga bino nsima bon ngai binasala observation ndenge kuta bimaki na kanda kende ngai bina okete natala nani nabomba bina ogile bileba bando bino ozosentir moboko azobima agumami bo azokenda mo bésitation mosusu azotyaboye aosouffrir mais aotyaka bo nzela nzela gabiana tu as eu quelque chose j'ai constaté que donc ndenge loko moko elekaki wanatalaka na sala observation mosusu kuta abimi afani kala mabele nayebi eloko eleki te atuka jusqu'à là, mais il faut les cartes ma belle. On la voit la tête après la scène, mais après libre. Donc tu sens que il souffre, mais mieux ce cas pour nous ça. Nzambazali, tu peux ça quand nous sur la scène. Mais il me faut ça courage parce que yeba que ça na moi c'est falia moi c'est fala tala tayu mon chéri omoni sakio depuis na somba ngombongo moboye batindela ka yo na fifi bango opesa nga $40 yango banda na somba sakio na 2014 so 15 filelo so côté quand côté encore bébé naza nango moko ka yango na batelaka oteka ngo susiko ngabo mwasi na ngeza wapi lelo ekoma via lelo mwasi nde saki mwasi kabelo ngakutu kabelo bande bimana yebi ata kabelo ndeza rate chirata yomoko ata yomo baninga msozo mwa bota mwa boka zo changer ba saki a changer lelo a changer lo kabelo zo sopa kabelo tina ni ngana yebi pa kabelo tata ya ba wateka ba $5 na somba nante ata yomo chéri siko to vivre boti wa nzamba yebi metango ti wapi topesa nyonso na d'accord nayoki oyebi makambo osalaki nga na butu siko natali nga basala nga bongo baposition pardon tikanga na fani yoso makambo oloba ezangi okoma ocreye baposition na kotala position wana ngani sosoki tomi na bio salinga plaisir mon oncle avec plaisir année d'accord na santé ile na komina kisasa nani ne bongo na sakumela na chunga na moni basala kangu na nanasi oui basala ngo na ba fruits oza marakuja oza kama marakuja oka même kuna ngote tellement ngalinga marakuja mingi na ba fruits donc boni lovoso aza malamu azosala bilanga ne bilanga na ye kaka biso nyonso bongo na mbuka soki bilanga te noko okulia nini makasi ndena bilanga na mbuka sokulandeli kaka kifene yo vanda kana ndako bongo soki bayibake lokho na ndako moto iyo tikalaka na mbuka
bake kusambisa yo usakana ferme nwana nakoza kutombola ngalisusu kasi noko ndakina zabo ibibo eleni yonse kufana batamba bakufa abangulu bakufa basusu kutu donc natikali kaka na susu moko leloko itikala kaka fo bima kende kusala bilanga yo moto zalaki kutinda mwafo ya kutinda na biloko ya kulisa banyama wane bo fo ngala zokutwa disute yangwari yomo bomoni kakate noko bima kuna pati leki na moko c'est donc j'ai poussani mais nous autres vraiment changer de cash en tout cas noko ngana nesenga makasi po mobali nanga azolala alalaki te bata euta ekoleka butu mo azokanisaka yo akende mosusu azokanisaka noko ngabi te oyo eza saint esprit de dieu nde moto ezotinda yo parce que biso bato tozobondela noko oyo elobaka kati na biso ezalaka molimo mosantu nde moto ekidaka biso nga kutu nde monengani akozwa yo mais tellement nazalaki na bapriere nde mobali nanga bi te tokosala tokoluka ndenge nini tokoya kozwa noko vraiment nasepeli makasi vraiment komona bokilo na nga vraiment je crois mwana no ndenge aza boye soki mpe bokilo na yo akozwa charge na yo akozwa charge na yo na nyonso et akozongisa osusu mwana moke parce que akobatela oncle comme il faut il y a kolia okozanga te akozala pene eloko osala te aza de fausse okozanga te aza mpe moto akoki kobeta mpe mwatu akoki kokutana pele ya mosusu na baningani mosusu baya mambo bayakisha sakala nani tata Masi Mandeleni oyebiki azaka nayebi aza kote ipen wana okozwaka babisi na biso ya transco okozwa te mimine noko voilà eza juste po mpe oncle yaye bamwa banzela mosusu okene kotika ye voilà bayeba nzela neyo malebe akopunga pamba nelesi mama ngapele sepeli natikala kaka na ye noko na ngabo alors nasali kaka boye nzambe apambola bino libala na bino lokola yo moko lubike usambelaka amen nzambe apesa bino mukakoso amen nani oncle baselo nini ya kolia mama mbwenge ngala dikaka mbwenge batimu ngoso tomato ya mboma kotia ya dintsatate noko konyoka manene na modela mbona lamba kamakasi bokilo noko aza boye chaque tongo opesi goyo olingi alambela yo asaleli yo wenze obienga mosusu tokozwa mwa retala mosusu noko akolala mwa retard po atala tele donc tozwaka programme na noko à partir ya butu voilà avanga na bondela nde nakota mabondela minuit opesi programme ba 22h 23h topesi programme après na ntongo nalamuki aire nyonso oyo eza ndako mwana yo soki okolamuka 10h soki okolamuka ndenge nini ozala à l'aise nazali à l'aise eza nini yango mpe kofandafanda na ndako kofandafanda na ndako ekomi nini yango oh nalamuki na ntongo na moni yo natelema na pokwa na moni yo finalement eloni yango ezosala oboye dati natikaki likasu moko osu yango naoloba na makambo tikanga makambo makasi ya dati tikanga makambo wana naoloba na makambo eza nzela oh boni mpe boyeko nalembi yo komona yo awa bimaki ekoluka mosala ndenge na likasu awa te likasu moko nazalaki nango awa nini yango totala na boye mpona nini ozwi likasu te dadi koloba naoloba na makambo eza nzela tikokosesana bablega makasi ye bangi natika mosala te ah bon donc nga nalobai no dadi tika mosala mpo oyo ovandela nga na ndako totala na nga na yo to nalobai ke tika mosala wana parce que baofuta mbongo te luka mosala oyo ya malamu oyo baofuta mbongo mpo tovivre nango nga na tika tovandela nga na ndako boye nda bandomona oloka so elo nini donc yango nosali nga nkoko obitika nasali nkolo ko alobai ke natika mosala mpo totalanaka tika nasali nkolo navandele mpe ya na ndako dadi bongo te bongo te naza pe mutu naza pe mwa mukie kelanga jona lo baraka na telanga jona baraka pe mutu nakasi ko
elobaka mingi nanga so olobaka na pe mutu wana ningo silisa phrase ya mokata naza pe mutu langaji wana naza pe mutu elobaka mingi elangasi moko mabe faut retirer pa parole na kolobaka na pe mutu elobaka mabe na pe mutu wana likoloba ni zala clé yo mtu obaki mbala yake resu musala te na changer musala mais sugo na longwe na ilo ni nango boyeko na lobe na longwa mais na lobe na hotel longwa po ovana ndako na baki longwa luka musala mususu ovandi na novandi na nupwani siko ndako ndemte lukelo musala na bandana na kolongwa ko luka pa mususu bando longwe kuna so c'est combien de semaines na zape mutu déjà une semaine ndambu yango oui j'ai fait non ça banalise non ça banalise naza pe mutu oh oyebi via drisha motomètre ayebisanga abi soki kitomi na bio soko moni mutu aotalo mingi faut faire beaucoup d'attention parce que eloko azo te elo oyebi te azosepela na yo azolinga boma yo azolinga tobolo lisu alinga tobolo libumu donc oyo azokanisa mpo na yo oyebi te via drisha ayebisanga abi soki kitomi na fo soko moni mutu aotalo mingi bio il faut faire attention neti yo langage na yo toujours naza pe mutu ngape fifi bangu mwasa Gilles Mwindu na Paris aisenga lobi ke Fleur soko moni mobali oya mesala ko vanda na ndako yaka na eloko te ke base kasa mobali mabe seka ke no tika mo azozwa mbongo ake tika mbongo tika mususu azo yo bimela olo kwa soye mobali nazo seleba vanti wana ngaite dajo za mobali mabe soye mobali nazo mobali mabe o mobali mabe un type logique calme sérieux nani na logique un peu de ma voix ngapo naza mutu mais un type logique yoka mavanga ngoya ni juste un peu mavanga ngo sala ni un peu ngoya ni se yo kosa ngande to fanda bo kosa ngai yo comprendre so ko olobi yango xamna lobi o comprendre yo lobi mbala longa musala aluka pa mususu baba na kolongwa o sentir que na longwe na vandeli kutu o bando lembanga juste ka nanu kutu to kokisi un mois te mais na éviter so to se simba te dadi so bongo esimba te oh ofana déjà des semaines yango na ndako mois yo zo lukela nga donc ezanko zo sala ngonde nko to fanda mois donc le quoi to se de le deuxième jour to liate yo zo sala bien problème te yo sala bien tiama na mukomo naza jeune fille langage na oboya ngo langage wana ya quelque chose na kacha donc na peu jeune fille langage wana ça me fait très mal na so ça langage wana donc tu que non bien ozo kene bien te bolimbisanga pona langage limbisanga na lo bango lisute limbisanga no ke sala ba mafona kuna na msa ebi longo longo na longo liyo ebi na longo na ba makamno lo baka na longo na yebite so ba père de compte final pour di kolongo na ngai kolongo ko kaba d'abord ko kaba les enjeux bien te ngasuke na BBC tusu na BBC je ne sais pas mais oui na loba ko na koloba donc ebi beno passer bon est-ce que vous bête arabiso mais makambo subolo olka makambo zolobana ko belbisa mbali liswetengami akomona susute muneko etengami kana badi na ba geste muvia mutu ko beba kabwe muna mutu kote moka bujaka sute de kaka na kolo obe so to mobala la linda kute asoka asaka ba calcul na tongo est-ce que bobeta rabiso te mais le kuta faisait le belé pour moi ça comprendre est-ce qu'on va dire nabino yango so mona batebele au mona adi yo nini boy côté droite zo bougeter oh moi c'est côté gauche zo bougeter moi c'est donc beaucoup de choses oui yo so mona basi bazebele la maladie ça rabiso pas la mibali to kanisa ko lia la bino ko lata la bino na ba voir la bino ko sala ko sengina ba bevungisi la bino ali biso miteme ko maka kuku tanga muteme wono beta mbango wana ko nzamba zaka na bezo na mukili ali mission ko dozi yango moni njote kanga mi côté mo o ko sala te asulete metus ko to ko fanu kamba chérie na peso juste conseil que oluka musala aussi c'est vraiment le bébé bébé to ko sa AVC pour nanga te ngape naza mwasi na yo na lingaka yo na ko linga jamais ça la AVC pour nanga jamais dadi modèle on a linga eza moi simsuso lingo bongo te papa d'accord na oyo ko la chauffeur na ko ma taximan ou bien ba descendre mais taximan na baza mbongo ya papa baza mbongo kolanda bango bongo te komona bango bongo te bana mbongo par jour ba descendre par jour babimisa ka ni ba tianga na ba kit oye yo zo muna kama ba vola msu eza wana so linga katsa boy faut recevoir ya aider eza makamu o mona bena boy ba vola droite bimia o ebele ba so ibe kotanga
papa bango nyonso bazala nsima na ngai ezala ye mwasi ezala ye mwana kati bazala na nsima na ngai pamba te na domine bango nyonso oyo nyonso na koloba mwana kati ayoka ngai ezali te mwasi na ye alobaka makambo bongo etosa mwasi na ye oyo nyonso nasali yango wana naza kosenga ke idomine bango maître jaka kamata nguya oyo nga na spesi osimba yango sala ndenge pende na senge ni papa yo maître na ngai nazala na domination na bango bakoka ngai te nyonso bakosenga isala na mwana kasi mwana mwasi oyo ata baba biye aza na bibo bango bakoka si yo maître L'Éternel est mon berger, nakozanga côté et abutu et anamo elikia senaye Yahweh azamo bateli na ngai nakomona pasi te natangwa pasi tobisengo confiance senaye Obuka bate falo sala bo po malile sala bo Mouveni frère. Numéro est légaté. Numéro n'est pas légaté. Anganjembe. Pourquoi le numéro est légaté? Non, faut que sous le mal non. Na usana mafuta wana na pakula pakula hii. Kene mbangu umelate. Makambu. Oui. balobaki komela mai te balobaki komela mai te poso komeli mai mpe mama nezo continue kauke matani tala soko komi kuna asomba vix ya bachinois oya na vix wana mpe nazoma yo koflote yango ezosala moto vix ezosala moto mais ezosala mpona esoulage yo mpenza nga na bite kala ozalaki na bapema bote eza mpenza nini ko papa anga nzambe naibiri kambo mutu te naibiri kambo mutu te bazosanga bui naibi ete nazala kambo mutu te nabuti bana na ngai na voie normal nabali mwasi na ngai na voie normal nini lisusu botika ngai makambo ba telefone benga zizere bote fatal soko letite ubengi bakuma papa imeta na banu nde mbali na ye ubana shobela basala ndenge basala ntango na bengi maloba ya mondele moko ezobima wana papa meme awa lokola kangi nimero ndoto benga bakokala mingi te nimero mondele kaka ezolobaka maloba mondele soki omonaki na zizere bote fatal na papa na nimero tobengaki lobi ezoleka te ezoleka te mais te naza mpe na ide mosusu awa kana kukufa te kokufa te omoni bana na ngai bana ya na ngai awa soirée na sara soirée balobi nayebisi bango ke papa na bino azobela balobi mama vandaka kalme tozobengo na 2 jours leliki elenge tikeleke mpana bango papa te balobi place ata kodefa todefa bango bazotindela ngai bazotindelaka mo amini mami nani asalaka biloko amini amini bapondi nane amini bapondi nane bapondi shini ayayi amini alutu koloba mingi te sosoloba mingi pembe wana emataka lisusu te vanda kimia nzambe mbongo te vraiment bamama bato basalaka bakisi ya mboka lokola mama mwasi akumwa pape me reve baza ebele
mais rêve ça indique que ça la bakisi la makaso ka zala kene malade za malade pamba et pas na ye binga me rêve binga me rêve. L'Éternel est mon berger, nakozange lokote, et abutu et anamo, elikia senaye. Yahweh azamo bateli na ngai, nakomona pasi te, natangwa pasi tobi sengo, confiance senaye. Oui, entrez. Anthony, Bonnie. Bien, Bonnie bien un peu. Ouais, ça va, tu vas bien. Obimeli wapi boyo. Maga mola karaté obenga karaté. Abimela wapi ngava suna place msuna bimela. Suna porte ndako le bisote. La place msuna bimela te. Tout on sur place l'autre là. Tout là l'été aflo. Olalité? Oui. Papa te. Kusuko soit pe ma papa na to likama. Kusuko soit bandi lisusu. Kusuko soit pe ma papa na bito so likama susu. Soki nini sambe na ngomona teke kwata na 100 francs te to na côté. Papa lobi kusuko suana. So prière te melo to la mukite. Jusqu'à moi limba limana ezaka na sima mande aseni ya buki yango meko ko soko tout yango ko pambola na mafuta mbila nda pakoli na bapanzi Amélie et pour Amina. Kasi tu es dans mon monde. Da Mélicie wana. De tout ça. Ça va te. La fleur ça va te. O kuto yo kangande na oloba ça va tanda. Ezo sengande ba meme na hôpital agande kiss. Le bana mon papa linga katana akende mtemekende. Nzambe na ngai. Ya solo. Pardon. Siko tanga non sabona okapema. Mo papa. Ndoka nde nini? Nzambe na ngai fe bo meme na hôpital te yaya. Flo. Na désir wana. Ni son francs maboko tata ne lo te na maboko. Tobeka porte pa nani? Papi sepso moto meme na hôpital. Tout le quoi toi na bon na ndako toboko ça. Ata bon mukioza ki na ngote fo mabomi wa papa na hôpital. Vous avez un bon goûter, yaya. Nena kaboka sana yaka na sentiment na yaka pona seka yo tondeni. Na yaka pona bike yo yaya liboso yondo za anda kwa libala. Wana mbali ya nini na ngona teka na ndako yo loko nini na tikelika na ba robi mi ba lende na za ngona zo vivre. Mikono pe dadia za musala za balongola ki na musala. Ah? Dadia longo e musala ti. Musala bafuta kate yaya eloko te alongo na yaya ovanda na ndako banda avandi pas oluka musala pe zoluka ye tout donc toujours vivre dans toujours leka na ba moment moko donc ozwa ide teleki na ngai siko na teka ni eloko ni na koteka nzambe na ngai eloko ni na koteka ventilo ese kufa na ngokala esala kate télé oyo télé dadio azwa ngona pasi o so na lobina me matana luka mtepi ngata $100 ba akosilisila na maloba te nzambe na ngai mama télé azwa ngona pasi poto zwa place ma oboye nzambe na ngai siko ndengu taza malade boye de préférence que tu bozo ta telo boteka bo soigner mu tama kokufa ndebo sani bozo ta ko koluka mabele esenga mbongo mort esenga mbongo bat bofana matanga esenga photos za mbongo ko souhaiter moté ya mais boy dap tozo souhaiter ngo parce que faut bozo TV na bosani boteka TV bopesa mbongo ngato kenga papa hôpital. Si que funa zela tata diango pazala na peka ko expliquer tata dinda za mtabe compréhension telina yo azwi na souffrance ba pesa yo mutu kuta pesa ya pesa yango donc nzambe na ngai o nganzambe lo nyezo yela ngabo nzambe papa na ngazo kufanga ka bona za ne lukote na maboko nzambe na ngai o tika nini TV et non na sachet teleki na ngai ngamo kutu nazala ya moso na vika TV na fungola na tongo boy dadi koloba lobaka so ezalaki ate obande kotala nini zela kaka kufa na yo kaka kufa bongo mwa to ko bomana na ndako yaya bongo ya kozwa ko koteka yaya mukula ngoda ja obokela nga biloko libanda ti pesa ka sata numero iket kamanti wa Canada wana to benga yata mantweni telefone kitoko ngoza ukoteka telefone so kitoko zo tasi ngana yo ngana to ana problème on kasi na zo na to na problème de ni po yo zo lobaka na nga me yo poza mwasi na mili zo yo ndo zo bana ba papa yo telefone zana longo. Kolongola na otepo
mais tu as fait de l'or, tu as fait pas l'hôpital. On dit que yo le bakana ngai, ou comme ça, yo pour la jeune fille. Yo pour sa jeune fille, na neti okutu mutaza kutu na pouvoir ezande yo pour okozo ta mibali sa. Ba opeso mbongo, bongo ngai ka moko na kangama na ye. Yo moni ndo ko libale loko esa te no bima ko libanda de préférence. Oui. Mais ça va numéro na qui na un cassette. Pour yo yebisa na zo mbali sa yo kutu na mbali ane lote. Kanga ni no zo sa ba opesa ngeli. Téléphone wa mbwana zena peso ka numéro na yo benga ye. So continue de peso ta 50 numéro a pas poser. C'est apika moi ti loko ayo. $50 $50. Tanga ya no téléphone na tamona. Tala yo. Okolo bate ya yo zwa o pesa ngolo kwa lezanda ka libala tam susu ba contact wa bato ko zo. Ona kokozo yo jeune fille otika na oyo. Oyo loko nga kuta mwana ngo ya ndengi. Oyamba kalo. Différence. Biloko yo kotaka kuna nga na kotaka ngo balo ba ka. Wana mbongo te. Pesa ngala benga nani ko. Na bimisa. Nzambe pardon. Ngena nga papa. Nzambe na ngai na suka wapi ngai vraiment. Éternel est mon berger, nakozangelo côté. Et abutu et anamo, elikia senaye. Yahweh azamo bateli na ngai, nakomona pasite. Natangwa pasito bisengo, confiance. bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu. Kaboka ukina esobe ya mitema Boka usipindoli ya babota mokili ezokisa Bosa ebale longola kaboka ukina esobe ya mitema Boka usipindoli ya babota mokili ezokisa kasi ngai mokolo nini nakobatela yo utato banda kosenga yo obenga biso bamandiante motema ndenge nini oza nango baba ya milimo banda kosenga yo otikala kolemba biso te motema malamu etunda yo papa ya